sunga mitema na biso nzambe na ngai de sorte que ezala ya kufungwa mananzoto pe na molimo ezala penza mabele malamu esika kona elobano ezokwea pe botambuma pesa biso bonne compréhension un message papa sunga biso motema libanga ekwea sunga biso ba mfutuma o satan kotsa na ba mental na biso elâché biso sunga biso na ndela parole ya lelo toyeba yo ezala moamo ya édification ezala moamo ya salut moment ya vraie délivrance nzoto pe na molimo o bongo ina biso ko changer pe masolo ya siki ko banda zo contrôle ngonga oyo tato la bonzambe na yo ba arme no satan préparaki na poko le pote batono ba landate ba voyer dépenser ba distraction ba mfutuma ba frappe pe ba visitation satanique azo sala ya seconde nzambe na ngana kangisi yango bisaka pe na tindika ngona bisika bikauka na kombo na Yesu awa empêcher gloire ya Satan de se manifester bobele gloire ya Yesu Christ na dela molimo santé s'éclater na réunion alelo et na kombo na Yesu Christ ndetolobi merci Seigneur Jésus-Christ merci Seigneur Jésus-Christ merci Seigneur Jésus-Christ gloire et louange à toi Seigneur Jésus. Amen amen. Alléluia. Betela le roi des rois maboko. Betela na mulolo. O ebongi na ye. Alléluia. Est-ce que ça? Ngai na kumizi zambe parce que na monio. Ngana bige ko lamuka na tongo ko kutana biko nyonso surtout pour na likamna nzambe za kabitidité et surtout na période où mokili ezo traverser na minute na monde Satan s'est déployé ko sangana bona lingomba ya qualité na biso ndeko ezama sekité. Est-ce que ça? À chaque tongo chaque pourquoi pesa ka nzambe merci. Ye wazobate la kondimano wazobate la santé wazobate la ndako wazobate la nyonso bien aimé pesa ka nzambe merci. Quand c'est la tête passée comme la yo pour bana kubanga tapete babanga nzambe avant passer alobi esengona oya zone mayambo etasani amo ndimela misana yo telemi ndo telemi ona po yi asali musala so asala musala to lingo telemate yango na ebisa komi kono to lieza so occasion ya konyokola nzoto pona nzambe pesa melio nyokola nzoto po nzoto ewanga na kabato alléluia ndeko ngasi na lamuka boye na katikata butu na uto sa musala na silisi nzoto eko ningala te lisapi na oko ningisa te na uti milulu semaine mobimana ba jeune nzoto eko mikilo na ningisa force ya kuningisa misapi ezate abila nga miché omoni nde nzoto yangani yo tu vois ezake loko opesa confiance te tala ndingo lesaka ngotani olantsaka otani obatela ka ngome tala yeyo na mbetu aobanga tateke yo uto sa musana ngame awangani yo donc asoto sa o satazo ebisai. C'est Colomé, yo so kanisi ngai siko. Nde na zuma kasi. Ngana tsaila ka nzoto te na dépendant na ngote. Ayi singa repose toi. Nde ko répondre a pesa nga 20 minutes apam. 20 minutes après na lali boye na la muki boye na tala boye na sali ka 20 minutes. Na sali ndie na lali pungi moko mulai. Nzoka na lali ka 20 minutes. Na telemi na katikata butu wana. Ah! Konzo andengwana. Ese ndwala na nga. Alléluia. Kwa nini akanisi? Que nzoto yo esali pona ngai nzoto ezolemba boy pona nani pona ngai énergie no que parce qu'auto travail pona ngai aloko la sa elingai atala ki intérêt na été tika na songisa soki occasion ko sala nzambe na makasi nzoto na mutoki asuke monani yaya sala nzambe yakata ko salia oh alléluia pona ngai lelo atalo na biso mawa ngonga muketo zo liboso na ye atito silisa maona nzambe kaka nde ekonza fina yo onoje merci. Alléluia. Dimanche na efsa kyo kenzambe na puissance akitaki dimanche yo moko monaki
alobi nanga Michel nazo fungola bao ya yo yebisa bango kana sengi mitema na bango ezala disposer ndeko lobi naliaki ba dim na longwenda kunanga ba 17h est-ce que la nanga wani parce na bato babenga ngai bazana besoin monanga bapesanga na téléphone nanga na monde butindi tindi na moni nzamba consoler nga ke fungwa na banzela mususu na mabota mususu o baza ko zela te nga etalinga te nzela ya kuleka mais l'essentiel akokisa o ya lobaki na mona yo ko seka na sourire ya sika o seka na ndenge na lo seka kite alléluia obanga te yo pe se disposer to utinde ko banda ya yo pe so ya ngone se comité alléluia ndeko kolanda na ba bikama ndeko yango na bengisa mutu nyonso bengisa bato omoni bato bamona ba za compliqué makasi yo ebiala yebiselo ba est-ce que na kata likambo ndozo bela boto ndozo na problème est-ce que ça na problème na nzambe so za na problème na beto keili bo soit pasteur lobamba la moko zela yeba na kotuta yote lobamba la moko bongisa opc passage à sa musala so boza na problème na nzambe to sambelo sambelo malamu to luka ne musala nzambe to nda kwa nzambe tokei alléluia alléluia ndeko masolo kitoko lola nakate solo wana ekata meta na yawa na oki solo ya masolo wana do solo wana ezaka nde to tika na dimanche et puis lelo na zo na komba yesu azo matsa ngwe susu mata lelo obi mana musulu kwa parfum ozozo na onda po ebende la bende alléluia alléluia ndeko so nzambe na biso apesi mutu okangango aza ndeko yo za préparer ka motema na yo lelo landanga très bien na tako lelo to kota na détail ya négativité ya relation yo na positivité nango alors mutu na mutu ayeba autambo na nzambe ndenge nini na kanisa mutu mo aza est-ce que ça to faina komona Yesu Kristo fana na to kima na mbaba amen na boy yelanga titi do zaki nango dimanche tension na yango naza nango posa ndeko sozo ebate soki oyeli boso nzambe même l'église te même na ndaku yo moko lingo OK na prière na nzambe pote o présenter les nzambe ba posa na ndeko na ngai bongisa attitude na yo physique po satana lembisa biso nde na nzoto yango la Bible ezoloba la chair est faible mais l'esprit est bien disposé. Ndama ko salo ta makasi na molimo za pera posa na ko prier. Wana poso be mabasijoro pa na nzambe. Mais oki mungo mo ko eso otika ka. Atu sambete kusani. Yuzo na pasteur ndeko satan ya kande ngwana. Tangu nzamba zo selo na présence de ye abandi obengo na appel mususu. Est-ce que ça? Est-ce que ça lia? Nzambe ya sangisi biso awa ndeko asangisi biso na relation na ye. Bible ezo benga ngo mingi relation te benga ngo alliance dans l'Ancien Testament. Lelo to za ba tu oyo ba benga bana nzambe asambelaka po akota na église asa komi mwana nzambe. Po asa protocole, po asa intercesseur, pour attendre le pasteur, pour être un musicien, parce que là, dans l'église, c'est la disposition du cœur. Lola est aligné dans la famille à Jésus. Pesanga amen. Donc on a quatre églises, on a terre qui va sortir de famille, on zamba qui là dans quatre mukile. À quelle combien de sortes de famille? 3 sortes de famille. Il y a 3 sortes de famille. Selon Dieu, pas selon les intellectuels. Selon Dieu. Première famille, la famille spirituelle, place de Outabissonios. Deuxième famille, la famille biologique. Troisième famille, la famille communautaire. Il y a 3 familles. Famille spirituelle les alliés, oh ils ont engagé na molimo azanzambe na yo azokamba yo. Yo pona nzambe lo kwanani. Nzambe na onani. Yesu ha ndeko ba otalanga ebi nzambe ni. Muni makama oloba.
donc azoko aosambela na loyenge so na kati ya loyenge boye nzamba pambola kate nzamba pambola na kati ya vie ya précision ba acte opposé. Est-ce que ça nzamba pambola na kati ya conscience mais na prise sa conscience ya makambozo sala ya relation za ngona ye ya ndenge bo tambola et Satan peut abundisa ka s'infiltraka par rapport ya inconscience ya mutu na vie chrétienne. Seraye peut-être au monde était na prière aux yeux bata azo prière était pour papa mwana mbali moko alinga bala ngai ngabe bon yoza mama abano so salivio kutena makambo ebele o aliboso moni ba théâtre salio atia sundoli asimzelaki zala sala keba oyo banana mutu ango. Alléluia. Amen. Ake bisa ba papa na bango na mama na bango na ndako ba famille na ye ba parents na ye ba lobi ote kutu to soli na ndoko na bino to tala ka ndengo za boy okomi ye mwana mbali wana ya kata wa te ko kipe ata yo komi lokwa mukumba pona biso ndeko mwana nga na botia atanga na komi na 105 ans ya komi na 100 ans na ko yebisa tikala jamais ko za mukumba pona nga ba parents réserver maloba na yo liboso bana mwana ata komi mukonzi ata komi nani ata place nyo sazali aza mwana oyo boti koloba na ye ata mukolo moko teke yo ko mukumba pona ngai soko loba kango banda lelo senga nzambe pardon. Est-ce que ça amen yo pe mwana soko to charge ya ba parents komeka koyebisa te parce que pesa ka mama to papa mbongo mikolo nyoso lobane okomi mukumba pona nga non ezana banzela msu na vie auto kokota ngoto leka to so responsabilité to assumer na contre volonté la biso mais la volonté anani ya nzambe ezana banzela msu eza passe mais faut leka ngo neti o wana ko boya ngota tant yo botiye banda zaki na zemiti abimi akoli o wanga na kiye te ba nyoso ba ebiki mto botiye meneli bolo be asangi na kimukolo bitumba ya vie kutene ata saki bambeba kotika la koloba nete ko bayeye non ko ensele ko mukumba po mbali ya sundoli asimzela kei atikeli biso mukumba bana siko ba maloba na bande ko loba ye bandi ko soye alors alobi occasion ngo emona ni tato lokola zoya ndeko nango bitato ngo zoya sani azana basi misato azoya ko zo mama na biso 4e bio Koto Satan multiplie ma pression maloba pa ba famille na ye alors alobi te lokola ba loba pe na ko mukumba tika na kende na ngai ndeko zo kende wana wapi tika na kende zo ke wapi tika olobi ngo na munoko mais zo kende wapi ndeko babala ka pona mawate babala ka pe pona esengo te babala ka pona sentiment de tristesse te to ya colère non babala ka pe tika babala te mais babala avec précision ya concentration au vandri kamotali partenaire olandele omoni ke akoki na nzoto et na molimo pe akoki surtout biso bana nzambe na molimo est-ce que akoki ote na oyo keleka mawandenga leli penza leli makasi yango na monika na bala e okoyoya olioke ba libala bongo fanda no kutu sommet na matière libala ko bala te. Alléluia amen alléluia amen amoni pression ya famille biologique eleki makasi allez aye ko ebisanga na bi naboyi tata wana te oyebi ete bouti ko yeba na ne kaka na confinement na suka awa ako sauter mbangma musikwa bana kubala yote esalaka te e bo mbongo ne so asanga biso zana yase babala mutu bona mbongo eza biloko nzamba pesaka okola mwana tongo be na 7h la muki na nzala na ona bana nyoso uti akokauka mais to komi na 8h be lole ka musio ah bo le misanga na utika. Alléluia amen alléluia amen biso dans l'église tozo na ya te na dote oke e mbongo eza boye mbongo te awa nzambe na nzambe awa mbongo te loko to ko saka na ngo ba papier papa to ko sala ngo ndeto lingi mais yesu ndena nga so mitema afanda nanu yesu liboso ale tout derrière. Alléluia ndeko biso to moni nzambe na makambo vie oyo même na mbongo oyo avani bina otala bino uti retraite nzala abi Michel qu'est-ce qu'il y a vous êtes inquiet
mais vous dites la présence dans oui autant dit sur l'anglais mais tobimbo esiko na zangi na transport au foot ba bazonga toza na zamba na obisa bango ndeni so na bengi ndeno akaje so na bengi ndeko wana ayeko aider biso akozonga na ufute mbongo nini ngami non na sina pesi mbongo yozo aka ba tukotsa na mutu ka bolongwa omona yo mbongo ndezo ngabi avozorte na sui makasi nini na ndimbela nzambe na yebie ndeko tozui mutu kana monga fula na interface wana kati ebimisi biso na équipe na ngamba tozoya tokoma na bambelota na base na biso place tozaki na lien na biso ya prière tokota boye na kati ya pe esika na biso ya église te ekuta papa moko azoselanga wana nasambela ekala natunye papa papi oyo lelo na yo komona sima bambulo nyonso abi papa lelo ngayo na ye natunye nini abi na yibi nzambe mingi bamboka nyonso natambo na mikili na tamboli po nzambe na yafungola porte mais natika lozongisele lokote lelo papa na lalite abimeli nga face na yo kaka nzamba gangeli bat lelo agangeli ngai yango na zongi awo papa limbisa ngai na ko calculer te banyongo nyonso nzambe na zanango mais on a zanango la otikela nzambe yango 2700 akiti likola muti donc eleki na transport na ko lesa batu et balulinga mbala moko ay papa na kei après 48 ans nazozonga na ko bakisa o etikali o ngamo na juger bon kopesa nzambe po ete osambela nga nyongo na esili ngami merci na sambeleli abimi ake na suis démé natie ate après 30 minutes tant to fukami to pesa na fukami na ba serviteur mi balé to pesa na merci na carte ya permanence un téléphone ezo sonné tant on abimi hier isusu ay papa nazana muninga na ngamo kwata musevi mabe makasi okoyeba etango komona ye parce que occupé ba poste à l'état minene alinga mona yo mais ye pona komona fo mingi na butu azoka soni na miso abatu alingi penza abongisa na nzambe tour parce que ça eli satan mi ngabi OK si on a 6 na pema ba 22h 23h allez oyelanga yao alléluia aussi si ba 18h wana ba 18h na dégager ba nyos ba hôtel retraite ba zongi bandako na lali na ba serviteur msu tozo pema na bambelota 17 bis to la donc ba obita porte to za na porte mukebo na lupango kaka biso la lisiko na kati église ya libanda bato akoti fungoli porte ata bango ngabe abokote bafandi tango tala ngamo ye mupaya ba ye na ye amoni déjà merci mon frère me minga place à malamu ndeko azomona na miso nini miso akindoki azana mutaba science occulte abi passer na lingina kufa na modèle nyonso liwanza mbako linga soki pesa obalaka ngai na ngambu na biso place na ponelaki nzambe na kende nanga mais seulement eloko nga na lingi eza nini ezaki na kufa na relation malamu na nani na nzambe na lingo kende na mikumba na zana na sali bato mabe mingi surtout bana basi na bebisi bana basi na niveau sakana te na evite so na ko contrôler 500 wana ebike na ebise pourquoi yo sengi muninga no ya ko mema yo kaka place ya kendaki abi papa ya yebite menga na yebi utala ena muna nguya ni nesa na kati na ye enaye bakazwa nguna source moko songolo parce que nguya mulimo ekitaka pamba te feza na maître o azo initier yo biso ba yekolisi biso bongo yeza la pa nzambe faut toujours mutu azana tata na yo azo memeli boso nzambe donc on doit comprendre que ba signe on va komona na kati na ye donc ça veut dire il a un vrai serviteur de Dieu derrière lui o azo sukuma na sima ya mwana na bana ko mema mingi te po so na memena mwana mingi ya comprendre que na omona na miso mystique e bangisa ye ya na to ngafunga na linga mate opesa ngai ba conseil opesa ngafuna muna pasteur wana atoki ma esa le porte ya zongia ponga na bana ko sukuma e ponga na kuta na yo alléluia tant papa na biso azo kamaka muninga na e pire master zo ebisa e bango mbali batata mikolo malile kangi atelemiona ake na toilette ke se soulager ta 4 fois abido makambo yo bomba ko tala nonga na mulimo mona ngabi oui abi no confesser ndeko o place makambe bebi baninga babunda bango mbale tango ebisi ekuto obi mona na yo wana akufaka mibale wana naza parmi bat babomaki eza so ngai na famille na yo mais na somba ki makila mona na pona sela obi mbongo na pesa ka yo tango za ko la crise makasi wana ezaki po na somba makila mwana wana ba vinga na banda osala mon frère na miso pasteur limbisanga papa tele mais asuli kofi stop
Ah, on a transfert batolo, l'icofia. Ah, on a robé tel cofiote. Qui dit ça le bon papa? Tant qu'on va bambulo nyo solia bambon, est-ce que yo ebeke camarade noyé qui n'a pas na famille là? Alors vandanier. Yesu alinga ke sa malo, se comporte-toi à un enfant de Dieu. Ozadi yu maleli yo mwana oyeba gide. Siko lingo banu bisama kofia. So ndamba simba motema nete yo linga ko yeba basekele abomba kyango. Nie avandi akomota. Ndeko tato a confessé bimisi mbongo ebele soki 7000 et quelques. Abi ba botoli mbongo nyonso ba komo botoli ba zo botoli na mapango ba tie ba traduire na justice na bato sect na bango. Pour azongisa biloko na bango nyonso. Yazo bana kozongisa biloko bino nyonso bongo bambula nyonso ngana travailler pour na bino. Ba yise zelo komona. Abi na mito na loba bana mibale na tikela na bango bazala goni na hôpital. Na éviter so ba obika parce que na sina kabaki bango. Mbongo na tikela na ngo papa 7000. Na yo tikela ngo. Pour yoso aussi mi mbongo ba oya so ate. Mais so na pesi on mutu monsieur BBC. Ba mbongo ebele be na ndo so na pesi ba baby après ngai. Na suis ndeko oya zolo belanga nini relation spirituelle personnelle azaki na ngona na nzambe yango mona na komi na thème nanga ton Seigneur parce que moto na motema na yasa na nzambe na ye même temps na ote ya batu yoso basa ba na nzambe de eza ba ona ote ya me ya kangama na kindoki na ye ya ona ote ya kangama na machine na ye ya ona ote ya kangama na bakisi na salaka mais aye l'église afandi so na bi alléluia ye par bi amen mais amen elingo la sabon nzambe de amen boyininga to yiningo ya pwani ponga na lobano vérité. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Ndeko lelo tala ndenge Yesu azofingizama. Babaye bakoma na muna milima bezo koma na niveau ko lobana bino. Yango bolanda l'église yango bolanda ba pasteur ngo ba pasteur ba miyibi ba pesa ka bino nini. Vila no Yesu ngo bondimela sa ela ka bino ndeko Yesu alesanga ngayo. Ngala lata ka pona Yesu. Ngala viva ka pona Yesu. Nyonso na zana ngona nzoto na molimo pona nani pona Yesu satan sa elange lo mode ela mtu amukini mode obeta tola ba ngana celebre azate nyonso okuta na vina nani wana Yesu so sa elanga boye bongo Yesu ko nyonso bwana parce que bato bazokende liboso ndami na motema te ndeti na satan a lagaki na kati église basali ya nzambe ya lokuta ebele po bazanga mate ya solo ya koyebisa batu balobela batu bilo baloba ya mapamboli ya lokuta oyo kosala mate na vina bango batika na koyeba nzambe te batika na kozala relation malamu na nzambe te bayeba kutu atateke relation malamu na nzambe ezalaka na eza ko ya deux sortes de relations relation moko ezalaka global ya biso na sonde toyebo na mokili bana nzambe ya église kodi kitondimela ya ba discussion ya ba débat na kati ya ba bisi na kati ya bandako si mamate mais c'est la relation on nzamba kontaka makasi na via on relation personnelle na nzambe relation personnelle on a ezawa mibale ezala kana mibeko na ngo ezala kwa boyoka nya bat mibale yana mibeko ezokamba bino mibale soko buki mibeko ana ezala kwa buki kilanganga pesa kio usambwe Alléluia. Ndeko na kati egiza to na ba mama na ba papa msusu na sene ba mambule belé. Ba msusu na ba na mike kutu ba jeune sœur. So na bandisi même séminaire a moni frappe ezali ya milulu makasi ba service makasi neto bandaka na banzala ndengwana. Ba koyebisa yeba yebisi babi. Loko azo ça 4 jours ndengwana. Yo kokeni 4 jours te. Buka mibeko na ye. Po so ko 4 jours nguya na yo ne ko kite ko kanga yo totalement ko sambwa. Yo yaka 2 jours. Ça la intervalle. Qui m'a yaka mardi au kimi mercredi au jeudi au kimi ko le dimanche. Pour battre la relation. Pour so ko keye alliance na biso relation na biso ko beba Satan zo yebisa. Alors le ba azo ba mebele ba fane ba otala zo kamwa ngati ko abimisi makambo na abimisi na nengo kamwe na monne longi dawo. Oyo dira Yesu ataki tie 13 za likolo bino bozaka na kiti bofani. Kai bona mona ko battre ma tête. Faut penser amen na tête. Alléluia. Amen. Yesu alléluia lui mon peuple périt faute de reconnaissance. Ndeko tala mama na biso oyo akesala makambo ya kobata mpo famille tie pression andimi libala abito sala ngo pasteur ayeba te
Na moni akimi prière na benge ngabi yo so prière de poani. 2 jours raté prière aux awap. Papa, nazaki na moi contre-temps, problème mo ezaki na kati ya famille kota ba papa, to landa ki to sala ki boye. Nzoka ezaki libala et puis place ngaka ke sala libala, nzoka yebite frère na biso mo afutela na lupango elandi bango place ba ke do sala libala, ba za quartier moko. Frère a cité la libala filmer kutu ye ayo la sanga ndenga lataki na ndema kano esala bangi na pokwa. Basali mo eloko moka muke na pokwa na kati ya ndako. Oh frère lokwa voisin ayaki pa kotaki. Sera Pumbwe akei bazweli ndako kitoko. Na échanger ba équiper ndako na tata wa 4e bureau et tout là. Ya moi ça Sonia. Alléluia. Ndeko, oyebi hein? Il faut ça na ba assurance ya yo moko. Frère, il faut assimaka. Nzamba tneko na mukila pour accompagner batute. Ouais, faut avoir de l'assurance. Non, on a de l'espoir caractère. Non, on a de l'assurance. Ouais. Non, on a ils ont compté sur nous pour être dans la bokonza Yesu. Et on sait lango ba to monango. Alléluia. Ndeko bitumbe ko ya ba kale ko ya ba koka jambe ko ya. Mais yo simbaïga. Est-ce qu'on a là? Côté qui a été simbaïga parce que relation nyonso ya nzambe na moto za la bitumba. Ne biloko satan lingaka te banda na bato na mokili bayeba comment ko vivre na Yesu Kristo. Alingi ko vivre te na loyengelo ngende to na kate kizo bato bakoti ba bini ba bimi c'est frère baté binoni 0 ko akangi yango to ke sela ni. Est-ce que ça? Alléluia. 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 Aketu na mobali ya tuni etanga betika lisolo na mobali ya indisi motema. Abi basongi songi bandolo bede ya mwana mwasi wa comprendre ngai. Ndeko abeti ya mbangu. Ta malade bandi. Tolo epoli. Tolo ne abo mwasi epoli. Alléluia. Alléluia. Yo mga papa soki na yo kelaka yo. Ngapte yo kelaki tato abota ki lo bakela papa na bino aboti. Yo kelaki ba na mama na bino. Omoni place ba memi yo. Bango bake batimolio libulu bakomo kunda yo et comme si robé la pasteur papa moli mosuka sani. Aya ndeko famille spirituelle de famille no solo. Omoni otobota ka nango famille biologique zango balabala. Eza famille mo malamu kaka soke memeli yo mabete. Mais soke zo melo mabo bitumba nyonso satan ba kotsa na ba vie na biso bandango na famille biologique famille makila. Oh, et bandé pas na yote. Adana e bazaki bitumba wapi? E bandaki atata bandé na wapi? Na biologique. Na kati ba do yoga. Nazo koso. Song yoza kindoki te oza mabe to lingi pe mabe pona ngate. Seke to fa na kimia. So pe kimia ezali molimo nzambe ekamba biso na kati ya libota mabe mususu kokota te. Bato ba okola bien, batangi ba classe bien, ba sui misala bien, ba bali bien, ba boti bien. Ba malade ya pampa yoza te ba liwa pa malakata yoza te. Parce que la na quartier que chaque année tu couvres 2 personnes en accident. Ou en famille modèle. Vous avez malade famille na no ba pesa no comme malade au bela beaucoup fa. Bango ba kufa na bango na Tibet. Au monde ngwana famille. Toko koma na mamba famille wana. Lelo tele makabusu. Alléluia. Alléluia. Ndeko moboti ya solo azana molimo nzambe so ki pasteur alobi na mwana na eboy to alobi na eboy. Ndeko nanga aoninga na te. Akoboucher kutu te ngana ba papa belé ba famille belé bazali ba kolo ba famille ba maman msu basambila ngana bisote asape na kindoki na ye mais ya propre abanga basala nzamba sakana na nzambe te azoye ba ke na suka akozana besoin nzambe ndoki azobe za we impoli afinga na basala nzamba solo na munoko na ye wana salté azata na nke ayo katankele te pesa na amen nan alléluia. Ndeko siko yo na komi na suka ba parents ba monelo ko sa te munga ngazwa zo traiter ba tofine zo bima nzoto zo kene nete sila atikala to lo pamba lokola mobali peso ba luka tofine to ye wana sa tang ba leli aleli mingi na yenga be moni indiscipline na place memio o si ma bambula nyoso tambo nanga yo ko manquer à respect ne loka boy yo ebi yo oyeba nzambe siko mkonini yo oza produit raté yo
Ozo comparer au Nzambe na biso alobi na o tata na bino mama bino balobi. Obandi liboma. Baba ndamali zanga, ndamali. Le roi nana ba souvenir na ya malamu l'église oyo. Parmi bana basi na zana bangwa. Na yebisi kolo yo kela ema. Na koti bagarre wala. Réplique. Butu moko pamba musunyebeli. Lobi na ngona tongo to fine kati. Alléluia. Alléluia. Bo bazo bande ba pota bien. Mais nda kwa lix bazo la ki en échanger rare. Asundoli na bilamba ba super ba sombela ki. Wana. C'est malembe hein. Ma Omoni ya l'équipe na ngina ko madoko la ye. Oyebi nzela l'équipe ko mandengona. Bonzamba ngo yozana ngo sambela ka ngona lokoso ko lula ka baninga ne ngona. Si Bible epekisa bilula lula. Alléluia. Na kati ya zamba bana elion basimba ka bango changa changa te. Na tunye yo mwana ya ngai sima ya ba service ko fuka moto toka ka liboso nzambe. Ale mulima ba ya beti yo boye. To bazwi malade ba bwa kelio. Ndeko ko so problème nanga ya makasi ko leka malade wana. Basimbi yo ndenge ni. Alléluia. Alléluia. Tangu to continue yo lo ka liboso yeso esibisoni. Onyo salingala nanga sali. Ameme kurusu donc alingalo bana biso ke vio bolandi ya kolanda ngai bakotungisa bino. Patisa embanze muti alobi ba pasi na minyoko ko sali e kolanda. Ba ba nimi yeso kisuna mutema. Me babanga te. Neza ko memba memo liboso cours et tribunaux ko banga te Bible zo lo banzamba zo lo balobi yemo ko tungula munoko na yo aloba malobo ya lingi. Et me maloba wane ko épargner yo. Na mitambu na maona so ba préparaki. Ndeko ko banga komo ko banga nzamba kelango pona ye. Et là que je retardé nzambe na kati na wana ozo vivre nzana nzambe na tsanga likolo. Nzamba lingi mutu ayepa na akabela ye bomo imobimba bomo imombeli ko laksani. Ko nanini na esprit opesi nzambe. Soki opesa nzambe ko ka esprit mais yo le longo na ko umela no boete. Ndeko lokola masapote na auto déclencher opération dimanche en école FC ngabi déclenche. Maintenant je vais répondre. Na tuni nzambo likabi na pambola bango, na pambola bango. Si tout bano bazo to sayo na nina pesa bango. Na sala musala na zongi na longo ya 15h. Ndeko est-ce que yebike na zaga? Ayo église okene wana nga mona compliqué sous pasteur, na compliqué prière na bango ba osala. Na bloquer bango na tiema ba ya mabe na kati. Na bongo lelo bloquer tabi on ayoki lelo. En tout cas na mo yango na monela ke na musika na yesi bango bo sunga na kota ka 10e na ke église wana kati wana. Église wana tina te wana. Aye compliqué biso ayo kuta nango. Yo mona l'image ma na salama. Tanga ndenga kitaki avani ndengwana. Azo pepa na voile nene wana yo po ba comme ça ke nganga na mboka na bino. Akuta na oya ye. Tango to sisi bo na ete ngabi yaka na biro na so ina le ka ukinga yakawa. Lelo yo funa charger lelo. Abeti ba rulo na vana kati kuna. Okozonga kana kanyiko zonga awa. Kam toa ko bimba te ya. Amoni sa semele ki makati pemele ki papa. Alléluia. Poani nzambe. Yama sapote, yama solote. Nzambe o satan bangaka. Est-ce que mutu mo wazoka? Ndeko ko lexa no pamba ya ko va en église te ou lexa no église ezali ya distraction te, ez amphithéâtre te. Na kati ya Bible ko bana pendant 7 samati na nouveau na suka. Ozoka nzamba zo senga pesanga motema. Azolinga senga. Bombo imobimpa. Parce que motema ça représente un âme, il y a âme. Or vie à motema composé na corps, l'esprit, nani, na âme. Alors au pèse motema, cela veut dire au pèse âme. Âme sera kei, boy na esprit a rokende. Moi na eko a rokende. Yango zo kana kata de yeso osenga sani. Na eko beta porte fungola motema na sani. Na kota. Tango yoki motema lilo bana ngezo te amoyoki na matoyo na ko kembisa motema. Te, babilo ko nyosa loba kana. Azo senga vina yo mobimbe koma yaye avanda lokola kolo. Satan est-ce qu'on a distraction na busoba. Et répétez si mananga kolo yes.
lelo nandimelo lelo nandimelo lokola nkolo nanga lokola nkolo maloba ane ça efficacité so mutu a comprendre d'abord eloko osala yami bale soka pesi asali engagement du cœur en ce moment là maloba no so anda koloba et ko créer alliance entre trône de grâce na ye na nzoto pe na mo satan ko mona ke na ngamu na ekuna ndaba moka kanga ina singa akati singa akimi akati na ngamu nan ya ndambe mais soka za maloba ya pamba eza na nguya na kati te eza na sérieuxité na kati te ya na bosolo moko na kati te olobi yango na bimbebo koti motema te même esprit na yo koti te simple corps. Donc il y a de cela on va dire liboso ya nzambe aye na nzoto nde église ya Kinshasa ya Congo ya Afrique ya monde lelo mutu ayeka na nzoto apamba pesi nzambe mais molimo apesi te ama apesi te motema na ye na maboko ya Satan. Mutu ande wana même pasteur ako contrôler ndeni bote mu boko akoyoka nini tata bolobi ne lola akoyoka wapi Yesu azana kati ya mutu ande wana te ndozo na pasteur asembi abengi pe presse ye wana ba tete abengi alobo babwa kele malade ba betie lisas bandokezwe na mbundu ta place lembo nzambe zala kezo bangisa banganga zo bangisa bato solo kana ba demonios nde place Satan betio lisas ekoti yo et puis banani bandoki ko bandoki anjili basangani bandoki anjili baleki ya mapel yodo sagani atwa mbolim sa. C'est parce que tu n'as pas compris. Si vous comprenez, les lois linga selo sous ma case. Rien que na reconnaissance, linga selo sous ma case koleka. Na katia mtu mwa zalia. Ndeko loko liboso ko sambila tanga te. Avo sambila fol kwa kuyeba na lina sambila nini. Na nasenga nzambe nini. Est-ce que naza prêt ya kusenga nzambe loko na olinga nasenga? Alléluia. Alléluia. Oh, alléluia. Yo pesa Yesu motema ndeko kozana ba caprice liboso nzambe pona kosambela te. O tika na kotelemela pasteur te po atea ke matia boyolo bina yo te azote ya bon po na betinga libako. Pasteur abeto libako. Libako na pasteur abeto ko mona ngwela kelima be pona oyebi yango te. Ngana te mikane na te boyolo bina obeto libako. Siko nzamba ko tuna oya ko sani l'église. Mutu ya pasi na nzoto soka sala maladi makasi na nzoto akipaka place ko zolobi kote eloko nyonso ba yebisaka ya salaka soki asolo zo souffrir yo ebe eloko te na likambo ezo tumisa o wana lia sa Satan te pona mabe osali yo ndeko na pona nini ba discipline na zo pesa zoto sa te pourquoi tanto na okola to tanga na secondaire to ena mutama ele moko ba ndalo za sukuna andalo ba connais toi-même ba livre en ezati lelo okosa mutu te. Sambeli na sambeli pona ndeko azukimia ba malade makasi atambo na ngopa na 6 ans azobika te azukimia na yebisi moni kimia ozulelo mama nzamba pesi yango na ngonga mokie pour confesser ofungola motema obimisa nyonso mabeza na kati. Alléluia. Mili mabezali Satan azali ana ba principe na yena ba stratégie na ba formule à ça là mais attention Yesu Masia pe azali azana ndenge na sale la rapport ya pesa lobiko na kati ya bato bongama po mikolo to beta maboko mo makasi Alléluia. Ndeko yane fwa na kati ya kotambola na nzambe il faut telema nani otuni omituni yo mokolobi na ndenge ni na okende wapi na komisi na mena bato nyonso ba okotela nga mikolo na biro po na yesa papa nga na senga kitadam na senga nzamba la kisanga ndingoza imakambo ba moni ki otuna bango mo ba yebso makamba moni mususu abi azobenga na ndoto abi yakotala kasi yakotala ye wana tazali koloko na mepusa na pembeni abi papa na obuza na okolo na ozika na obuza na okasa nga na abi habite moto leki makasi na okoma kuna te ngabite falo koma o bo moto ngo otikala kana nzembe ka moto kitisa moto ya te kweza ya misala etumba pena etumbi misala Satan to moni aje yo katata na tindika nguna nzoto no na kati ya mulimo no muna ngweza ka blague fala ko na mulimo no moni ke ambe ko kite parce que kuna ba koma na dimension na eza ba civil ko ayote yo fanda na ba préparer ko ta lol so lingo ko zo o wana oyo ko sala affrontement contre Satan na nomba mulongwa ba te belé pona ko bikisa ndeko eza blague te ko tumbama e papa na lapi ya yo etana ngana luka na e ba sute
Pia, maman, pia. Alléluia. On a quand on a maillé par orgueil. Oh, moi, na nzambe, on a envoûté, on a possédé. Quand son maître spirituel a opéré sa directive, ne quoi ça kana kate. Tant on a opéré sa principal. Comment on a le droit de quitter? Asu monté makani pour la yé, n'est pas obiki momentanément. Dans quelques jours, dans quelques temps, Zamba ko zong sa maladie, makasi sukoleka, soki yo fungoli monté pour nous confesser. Na famille no ba toazo finga ba membre famille ba mona ba bandoki makasi. Mais yo yebi ko tambole na bango elongo, yango ba doye ba ki ko zo za ba mbongo zo so bandako, ezaki mbongo na bango boyoka na kimi. Nzamba ko wanga na ba to mikumbo ya lobaki ba ye pa na ye nzamba ko wanga na expliquer ngai la tini. Yeah. Oh, ba formule nyonso mwana nzambe fwa ye bango so na tamboli mabe nzamba ko betanga. Lelo comme na carte église na mukili ba doit vivre abi ben na chrétien ma oyo roi nzamba za raté. Ndeko likolo esimba minani. Nani akola na mapata mona ngo place kitabu ala nango ti o moye bimelaka ola nango ti o mona na place suki biyango esuki lokwa porte lupango. Nani akomona ngo. Ndeko omoni ndeko tala tuna bato ba osala ba forage. Mabele na suka mai. Na tuni bandeko bokiti combien de mètres babi nanga passé à mai passe ça musika mais on n'avait pas le choix. Il y a un monto où mais to kiti 25 mètres il y a profondeur. Après 25 mètres on est bas 6000 mai. Abi na se kuna na mupagano o asala ka forage. Abi na neto yekoli musala na se mabeleza soute. Mai na se. Yo po yebi on que to fa na ligola mai. Ah merci. Une bonne relation personnelle avec ton Seigneur. Dans le but avec le Seigneur, depuis au bimarwa et bisono toi na Seigneur mon non. Nzembo yembi yande kwa kufa dala tatoyo azala kana nzambe mibale mosusu na poche mosusu na simanda kwe biso yemba ngone église. Musu azala na misatu. Ndeli kamuto yeli ya olingi relation personnelle nanda po pesa ka ndeko yanga ya pesa ka ditiko tak na seconde na stambelo apesi. Mais le long on est empêché, c'est ton cœur là. Ti le long empêché était. Ozo kosa, ozo ele nzoto apamba, nzoto. Pour mouya yo ça matin yo ka so ko taki yo. Et pendant qu'il a 48 contrôle na ndeko yo, olingo ba no témoigner heure par heure. Ozo ben papa nzamba salibi, papa nzamba salibi. Motema na yo. Ndeko nzambe bakosa ka été place au kangelo avocat ko zala te. Et donc aliboso toé la ka kolela. Na so comprendre des vieux otambola malamu te ndeko oyo sala ki ozo basude. Papa na sali nzambe ni pona mériter makambo te nzamba combien juste liboso na yo yango zo peso pasi. Soyons sérieux devant les seigneurs. Les bamboli a lelo on nzamba preparaka peso lelo. Ndeko nanga ekoya lobide. Chaque chose a son temps. Et là on est là que ça ngonga ya préparer. Pour la nini ya yo témoignage ezate. Nana ndeko mo bembe na ngai tellement ka bundisa ngami alinga te na loba langage mona loba. So na tu mo leo na yebse ngabi. Poni sa mbala mo yekota na ndila na ode. Eh so na lobo ndie na bomie. Est-ce que là na amen. Papa tango loba bongo izaka olakza kinga zando kinga bien pona yo ka sanga malamu pano yo sungu ya nzambe usenda eva na longtemps sanga malamu pano ya katika boeka yo atate molaza mu kekeke e go ya te oko sana alors yeba ke yo pose un problème sérieux ba tourne église ko kota ko bimezo le kami mais témoignage Jésus ya te na ozela tant on a ba convocation na ba papier convocation dans l'outil la mutu na air na o go expliquer ngai pour aniti lelo makamnezo aussi là c'est quoi ça pour ngana oyo kande zo bima na kati ngezo kota na kati ya bato o go expliquer ngai soni oh likambo exemple yo na nzambe za boyoka nyo bosala ki o ya lingi personnel te yo lingi superficiel
olingi global o abatu nyonso ya likolo ya kotatola Yesu na munoko na motema te. Yesu alingi bongo te. Biso sala kina motema awa. Ndeko okosa lelo na miso ato bare. Lobi ko bare ko pesa apparence ya piété, ko pesa apparence ya bolamu, ko pesa apparence ya kimia. Maintenant on passe ya vie ko so makasi, okolela sans que muto ayebisa. Okobelela. Muniko se kaneza muto akoyi na vélo. Tant passe ko banda na butu na kaketa butu sala accident na 12 heures. Douleur ko lano na butu, okoluka infirmière za kapembe na bino. Ata di piron. Douleur ya na yo kapasi. Kolane na seka ki wante na koya ki mabe na butu ne bazo apprendre ko koya ki mabe. Mais tant yo koya ko te magabi. Elote. Ezala elote. Elote za ke elote na koya kaka. Mais na butu bola la bwenderi. Mo ale ba bola la bwenderi bota mto akufa kabwe. Oh. Yo. Ozali boma. Yo lo biba ba olala. Siko ba otala eri. Bola la bwenderi bota mto akufa kabwe. Oh. Mais ba plaza ya kolala ba otalo ndenge ndeko moni. Mo liboma même na maluba. Alléluia. Est-ce que ça? Est-ce que magamna loba ezoya? Ikoti sungyo. Est-ce que on se solango? Après maté ya na olandela yo. Na rotala yo makamba meno pesa kinga usaili yango wapi. Na osepela parce que l'église na quand même na bateau ba komi sincère aza sincère même vis-à-vis état spirituel na état d'âme na ye ayebisa pasteur ngana bongo na ngate komi tungisa te ngana yebi kezanga mo. Ozolo banwana zo beta tango zo ganga no to tika ko loka to san menga na loka na ngaka. Na yo kati. Yango nzamba zo yukola ba passion nyoso mona nzambe. Muswali ko sala semblant. Alors, ça courage à côté de la bureau de tout le monde. Parce que nous comprenons que nous avons besoin de faire. Ah! Ya. Nous avons besoin de faire. Nous avons besoin de faire après Jésus. Donc, nous avons besoin de reprocher. Nous avons quitté le passe. Le papier. Josué. Josué chapitre 1er. Premier verset à 9. Totangi na kombo na Yesu Christ. Après la mort de Moïse, serviteur de l'Éternel, l'Éternel dit à Josué, fils de Nun, serviteur de Moïse. Moïse, mon serviteur, est mort. Maintenant, lève-toi, passe ce Jourdain, toi et tout ce peuple, pour entrer dans le pays que je donne aux enfants d'Israël. Tout lieu que foulera la plante de votre pied, je vous les donne, comme je l'ai dit à Moïse. Vous aurez pour territoire, depuis le désert et le Liban, jusqu'au grand fleuve, le fleuve de l'Euphrate. Tout le pays des Étiens, jusqu'à la grande mer, vers le soleil couchant. Nul ne tiendra devant toi tant que tu vivras. Je serai avec toi comme j'ai été avec Moïse. Je ne te délaisserai point. Je ne t'abandonnerai point. Fortifie-toi et prends courage. Car c'est toi qui mettras ce peuple en possession du pays que je dirai à leur père de leur donner. Fortifie-toi seulement et aie bon courage en agissant fidèlement selon toute la loi que Moïse, mon serviteur, t'a prescrite. Ne t'en détourne ni à droite ni à gauche, afin de réussir dans tout ce que tu entreprendras. Que ce livre de la loi ne s'éloigne point de ta bouche. Médite-les jour et nuit pour agir fidèlement selon tout ce qui est écrit. Car c'est alors que tu auras du succès dans tes
tes entreprises. C'est alors que tu réussiras. Ne t'ai-je pas donné cet ordre? Fortifie-toi et prends courage. Ne t'effraie point et ne t'épouvante point, car l'Éternel ton Dieu est avec toi dans tout ce que tu entreprendras. Amen. Josué chapitre 7, premier verset à 13. Les enfants d'Israël commirent une infidélité au sujet des choses dévouées par interdit. Akan, fils de Carmi, fils de Zabdi, fils de Zerach, de la tribu de Juda, prit des choses dévouées et la colère de l'Éternel s'enflamma contre les enfants d'Israël. Josué envoya de Jéricho des hommes vers Haï, qui est près de Bethaven, à l'orient de Bethel. Il leur dit: montez et explorez le pays. Et ces hommes montèrent et explorèrent Haï. Ils revinrent auprès de Josué et lui dit: il est inutile de faire marcher tout le peuple. 2 ou 3 000 hommes suffiront pour battre Haï. Ne donne pas cette fatigue à tout le peuple, car ils sont en petit nombre. 3 000 hommes environ se mirent en marche, mais ils prirent la fuite devant les gens d'Haï. Les gens d'Haï leur tuèrent environ 36 hommes. Ils le poursuivirent depuis la porte jusqu'à Shebarim et le battirent à la descente. Le peuple fut consterné et perdit courage. Josué déchira ses vêtements et se prosterna jusqu'au soir, le visage contre terre, devant l'arche de l'Éternel, lui et les anciens d'Israël. Et ils se couvrirent la tête de poussière. Josué dit: ah, Seigneur Éternel, pourquoi as-tu fait passer les Jourdains à ce peuple pour nous livrer entre les mains des Amoréens et nous faire périr? Oh, si nous eussions su rester de l'autre côté du Jourdain, de grâce, Seigneur, que dirais-je après qu'Israël a tourné le dos devant ses ennemis, les Cananéens et tous les habitants du pays la prendront, ils nous envelopperont et ils feront disparaître notre nom de la terre. Et que feras-tu pour ton grand nom? L'Éternel dit à Josué: lève-toi, pourquoi restes-tu ainsi couché sur ton visage? Israël a péché. Ils ont transgressé mon alliance que je leur ai prescrite. Ils ont pris des choses dévouées par interdites. Ils les ont dérobées et ont dissimulées. Et ils les ont cachées parmi leurs bagages. Aussi les enfants d'Israël ne peuvent-ils résister à leurs ennemis? Ils tourneront le dos devant leurs ennemis, car ils sont sous l'interdit. Je ne serai plus avec vous si vous ne détruisez pas l'interdit du millier de vous. Lève-toi, sanctifie le peuple, qui dira: sanctifiez-vous pour demain. Car ainsi parle l'Éternel, le Dieu d'Israël: il y a de l'interdit au milieu de toi, Israël. Tu ne pourras résister à tes ennemis jusqu'à ce que vous ayez ôté l'interdit du milieu de vous. Amen. tozobetela nzambe maboko totanga Bible te kuna na omona
Alléluia. Alléluia. Famille oyo koti ya Yesu oyo. Na kati ya makila kota butata na bumamano soki yo koti ya solo mobimba. Ndeko muta obimisa azate. E muta osakanela ope azate. Ni bana yo kobota na bakoko no muta osimba banga azate. A cause ya alliance oyo sali na Yesu Christ. Alors ngonga yango mikotsa mobimba kotika lokolo libanda te. Nakati ba doala nanga ya. Yaya osala kitamula ya kotambula lokolo nakati libanda. Zwanyo sambalisani kota. Na esprit nani na lelo joie décision pour makabo esani esani soki ozui décision ko changer te Yesu pas changer pina ote ngana passer à lokuta te na ebiso que reçoit les miracles les ate tant yo to sanzambe te est-ce que yoki maloba nzambe yango wana ndeko na tuna kwa question moko tango tala ka vino soit conscience no en place tala ne na vivra na yo pendant longtemps tala ba acte où ils a posé même par rapport à ce problème et quoi elio où ils a molimo bat ba ko sungate oyebi comment na yaka na vitesse sauf so yo mondo za mi so mona te pe oza mutu a comprendre de na sala ngopwani bolingo wana ya butata natala kate ofutaka ngate tant na sala musalamu peut-être so penza mbapa mboli apesi okalisa kata te ke nazali okipate mais vrai problème nange zali na sala part na ngai po yo yeba na suka otele na nzambe tolo bake otiaki mutu akambanga te otiaki mutu akangela ngate non yo sala mutu moli boso na zo keba lokono ezali bana keba makambo sana sepe na ngote ndeko c'est tout simplement pour te ramener mais so boya na suka tant pas ko makasi koloba na nzambe teke otindaki mutu te pour encadrer ngai te parce que Michel était là mais yondo boy ko yoka makambo na lobi est-ce que ça et loko yo fo yeba tangu nyoso nga na gangela ko pona likam tangu nyoso na pesa ko ligne de conduite na ba principe otambo na ngo munoko nyoso efunga maka contraire ya malobo nga na bebisi yo ono se telemela ka nga na sengi osala ndeko yeba keza munoko satan quelque soit longia muto ngo ndewe bia pesa ko conseil contre matia na tia yeba keza munoko nani ya satan zo saila nga na office intérêt na okende liboso o solo na nzambe bien o zo délivrance o keliboso yebisa ba conseil azo peswana oboya on édition azo bisa azo lukas ko intérêt ni azo viseni pour quel objectif on peut se conseil on se rebeller contre maloba nzambe so eza ko détruire yo c'est son objectif ni alléluia tant yo ko so passe wana ngata na luna mafuta na loso so na oli yango yo poko liango mais oui bitan na oyeba out na oyeba autant yo ozwa ni na hotel masiko na hotel mais tango za la passe nde nga na zo ya kolakisa bolingo makasi mais soki nzamba koti esengo na kati bonne nouvelle eloko liboso na kimaka na oluka na tala sko mwana ngona formé na tei mingi lipamboli bandi muke yango ne bandi natala na ndozo ka bible zo ba soko za fidèle na biloko mike nzamba ko pesa ndeni réellement na kati motema na yo azui contrôle ya corps âme esprit vino momba Yesu avandi azo konzala makanisi na yo eyoke bomaka yo sani makanisi pasteur ate yo ala kisio boy yo tango binya satan azui makanisi mso ate yo sus oyi ngonga satan ndeko eloko eboma Adam na Eve ezaki nini nzamba ya esi bango boma dosala bosa nzete wana katela mboma bosimba te tango nzamba kei satan sani aye apesi matia mususu bango ba préféré oyo satan pesaki bango banani babimba zoba si bango tant nzamba beti banga bengana bango tile lisolo den to kango alimbisa bango maona nzambe ko ya tangu Yesu aye mena simana ye ba pirate na yepe ba bimi ba Noé ba ye ba Abraham ba ye ba David ba ye bango nyoso wana ba Moïse ba kokelo côté il a fallu le roi de roi hein Yesu a télémika ba Satan fukami
Abi ngate nkolo ba démon so pardon mokonjolo bito sani. Alléluia. Amen. Yango mona na oganga pe boye ba osangelote. Na olala pe na lamu kilo binaton. Yango ko kamwa te so moni ba makambo zolanda ngai. Ba kolanda po ba meka mais ba osa elo mote. Amen. Et so mona eloko zo ezo toucher nga personnellement boye, yeba ke na ceinture na ngai. Et ça na mutu mwa mabe azo pesa passage. Pour pas toucher Jésus, il a fallu Judas san après sa baiser. Yeba kango makabata mulimo bazalaka ningwana. So mon attaque simbie personnellement bona vie na privé, c'est que mutu mwa za pembe na ya fungoli porte. Il y a un Judas. Oh, on a dit que Judas n'est pas. Ndeko, c'est pas les saranzambe na ba maboko no sobeto l'accès kokoli. Pour onction miracle, elle a tapé au kando so beta maboko. Yo, ozo bukana. Tu as qui a connecté eh. Alléluia. Est-ce que ça? Relation nyonso eza personnel. Nanzambe banda bandi mokili na ye. Nzamba bebisaka te, biso bato bebisaka. Soki yo bebisite na mibeko ya cheli yo boyokana na boyokani na bilo mbale, nzamba kataka relation na mutu na ye te. Tomona Moïse abokwami na kati ya famille ya donc na ndaku ya munguna mutazo bokola Moïse. Na suka na nzambe a démasquer Moïse liboso munguna. Mais munguna bomaka babaki mwano batata mikono so bakona babi Pharaon bomi pecho asambo. Mais na suka na ba mona babi yo na mona dati na oboma ote kende désert yango moko esani esila na yo na recommander yo epanzambe ya banani ya ba hébreu nzoka place Moïse autaki na famille baseni bazongisi ti Pharaon zo bimisango azo ebate ka recommander modo azonti Moïse pas tata na ya solo. Quand Moïse a kende désert e bomaki ne konzambe na biso dans le désert contre banyoka contre ba scorpion abatelaka. Moïse atambola nzali kange makasi alembi tant Moïse azo lemba ndeko nanga nzambe place Moïse asuka ki na voyage nzamba sotisa Moïse place on attend à perdre connaissance na nzala na posa mai po suivimbi na munoko akoi nzamba longoli wana ke miseti na pays de Madia pembe na pui ya pembe na libulu ya mai ayo kaka bangongezo lela ya banyama ngre afumula misuwe atala boy ba tu atala boy matiti e place na zalaki nzeta ta mwe ko bota te ezaki poussière na malili makasi na combien ndenge nini a pousser na tuni ba belge wala tuna oh toza bo oza na pays de Mandia abi abo oh nini ba yo mpo ya kanga munoko ba muni bana basi baso ya ba ko lesa banyama balandi bana basi ba beta bango Moïse abundeli bana basi wana apone bo beta ba wasaini so bino ulimo melisa banyama na numa bo melisi bango pe basaini ba melisi to ka bwana kimia poni bitumba yo zo ba yo mpo yo étranger yo nani baga ale Moïse pe lo kwa zaki pomba ale abeti bango asi bango ale bo melisa banyama bazwi banyama bana basi wana ba melisi nzoka oyeba te libala tika nzamba pesa yo ya ye amen tika ngo ya na air nango ko ke forcer te expérience tika di alléluia ndezaki ouverture ya makambo nyonso parce que akutana kina bonheur na ye sifora za na mabe moko tamembela Moïse pasi ya Moïse sina kitanga kutana mwana mwasi wa koti na libota tout a changé yo lo kwa mwana nzambe fo resonaka apport oso meme pa muninga no mutu eza apport ni depuis que yo kena vie na ye est-ce que vous vérifiez dans votre bonne relation okuta muninga otambuda vie na ye otambuda mala makambo zo funga bien yo tango yo memele mikumba ale okvandia ozo bade ozo okonsite ndeko eloko eza mabe pa bana Satan oyoka jamais vanda bantsali solo yake na okonto na relation na biso bana to lingana bana to vanda makambo eta mwana ni etambola te baloba kango te po ayebike yem tazo bebisa bon bilonge vimba nya vimba na me vanda bien pozo vandi bien te na hotel miso hotel nga miso ma gede me vandi très bien na yebike mamna lo bezo soyo me vanda bien ko bebise longite alléluia alléluia
Alléluia. Nana tata moko na mona été. Mais abala sert na biso église. Banda abala ye atinde la ngambongo chaque fin du mois. Ya ba maki na ngai ba miliki na ngana carburant na ngai ya moi. Oyo. Et puis sunganga na ocha réservoir na nga plein. Et moi pe na sali pa entretien mutuka. Na tikali pe na mbongo. Na somba miliki nyonso na lobina bilono. Abi papa bino lokwa linga ya kokakwa azo mériter liao. Nous avons sonné à téléphone. Pourquoi aux autres d'Abiloko chaque fin du mois? Il y a une église au Nico Yate. Abi pasteur. Na Moussa n'a pas voyagé dans un temps. Mais partout dans le na jira qui liboso en Zambéke. Veut on a celle liboso no fona tinda. Bandanga na botami. Na tika okuta na mwasi malonga te. Tande na boti ba nebele na kati ya désordre. Poese ngotika la kozala te. Babi misanga mobali mabe. Mais moi na yo nga na juilelo a changer vie na. Banda ya pembeni nanga dès que to bandi kaka simple relation makambo ebele na vie nanga échanger. Lelo yango mo na ye na officialiser relation to fandi na ye une année à pamba. Parce que na yo soki na position. Atuba na position baninga nyoso même na musala plateau sala bazolo bananga ke batala nga malamu na simbi place mo amabe. Ba chef nyoso bakomi ka ngai. Ba partenaire nyoso ba uta poto minere kaka ngai. Ba continuer biso ba occuper bango te. C'est tout simplement parce que au soigner relation dans Zambé place au bitumbe banda ko sani kokota ndeko ya des fois na vie il faut yeba atoko betanga karaso na oteya atoko sala ki yankeno contre vie na yo mais na kosengo eloko moko yaya lukota la kana na kati ya vie na o luka ko yeba si me ko sambela mingi bitumba na passe za ko uta wapi okobando sambela bisambela sambela te mwana nzambo ata sensé eloko libosala luka koyeba bapasi na ngezo utapi kosala vie assemblant te omoni bato ebele même so boche liste na zoboya koyamba bango na boya koyamba ata yava na zoboya koyamba bona biki soka koti wana akoloba ba bêtise akosaka liboso na ngai yango na ntina koyoka yo te ozotu yo ndo souffrir otuna ko nga zo souffrir te nga na obunda po bio ozala aligné na liste bato lola nga salaire na ngeza lola tango ekitaka okotala nga defa te muto okanga ezana ndoki moko te ni esprit moko akokanga lipambo liso yotulo azate salaire na ngebi mi ya muto kyo ya obikisa ba de mois ka ngamba kela de mois bongo te de mois bongo esprit abongo na ténèbres azala te ndeko ndima makamna wabiso sozo luka muto malamu azana ngo alinga ka omingi ndeko ezangai amen ndeko après yesu na sena moya ezangai yo za muto te alors so na oyebiso makamu yo kaka eloko yo sala ko umela boye banda kolela na ba passe ezangila tina eza mutu makasi na oyo kaka te eloko liboso tango otala vie bando tambola malamu tala tango vie bando tambola malamu nga personnellement liboso nzambe na otambola ndenge nini ba principe nini ya vie ba discipline na zaki na no sala nzambe nemi alors pour me oyo bando sala nzambe wana kangama yango po ete bolamu wana ebandi na mapamboli ekata te tango ekati eloko liboso tala eloko mabe osalaki ezalaki nini na waza koza na bengi frère na ebisi ngabi frère est-ce que bike yo umeli na kati église mais tala vino ndozo tambusa ozana musala na maboko wana ozo pambola baninga pona nini ozo pambola te parce que ozu vi ya kwiti ya masanga utie inzamba ko pambola te frère alobi papa na tiki azongi na besoin na mwasi na ondenga zo mema vivre dans vitesse ya ologa nzambe te mais so yo mo mi kotisi makambo yando fungama chaque année ça la kabon soka makambo yando fungama nzamba ndo pesa okati makolo songeli ambiance bana ba sozo mara ba ndumba na ba ningo zo kemelisa masanga na baru wana tango zaka na nzala ba yako pesa loso na ndako te ndeko yeba ki bana 1900 wolo ata bana 1700 wolo bakoko na biso baleka kaka esprit wana ambiance mtabebisa bango ba o ba yaki génération asima kaka esprit wana bambiance on a bebisa ki bango sus génération elandaki tina na niveau na biso lelo kaka même esprit wana satan tinda ye mtazo bebisa et na suka nango mutu nyoso esprit wana gaspiller bambongo na ye a regretaka po na sala ki fio ezala na lifuti te ezala na sengomo na finalité nango te na kate ba to ba oyoka mais so za sous force ya mfutuma obano mona la vie madame vie esengo na changer vie na zo petito na tikaye na zo mulangi na tumbola tango na ocha drink ndeko kwiti nyoso so ekwiti nyoso ere oyebi esprit ya liboso elata mso ata na kwiti oyebi de moi liboso asa kapara kana motema mutu oyebi zani orgueil
Ce qui quitte côté mutu makase loko liboso mutu azaka enflé d'orgueil et la musaka nan même yo tango mela quitte na yo po mela kango so la semblant ko sala semblant te et puis le loko ko mela ngote soko meli yango na koyoka lobi na tongo loko moko ningisi nzoto na yo wana ko meka te mais yo photo que na démonstration politique ndeko tango o mela quitte et loko liboso ba no mono ndio leki ba dinoso et le courage c'est l'orgueil. C'est l'esprit de l'orgueil. On n'a pas Satan à l'eau. On va petit on va cailler, on va cailler. On va business de l'égal, on est à Bouzoba. Si on a un matin, la petite on va continuer finir avec la petite one. Yo, Téléngan. National frère, Yoki. Aïe na prière quelques jours là, nzamba pamboli, ba marcher fungami. Akeke ba bazumbongo ba pesi. Ba bikende na mbongo sombela biso ba pièce tel somba biloko tel oyo sa musala na. Ndeko na mbonga ba $100 ebele na kati ya poche. Eloko liboso abaino na poko kokomela masanga. Lobi na tongo tanga zo matali kola moto po etabima na présence de transport akende villa ke somba biloko. Ayo so ka place moto zo kitsaye mbongo na poche. Ya dollar nyulibo ki na nyoso. Ezate. Ameminga. Et comme il y a bien moi c'est n'andako tano place na la tano na pantalon kinga ndilo et c'est na pantalon la de ala takita zo tinda batala soka tika bosa mbongo kuna kati yoko taki mbongo kuna buzoba yango na buzoba. Alléluia amen alléluia amen ndeko eloko liboso zo benga papa na comprendre était na comprendre était père na mbongo bato ya devi na sala ki mais mbongo no so limwenga na kati ya poche na ses frères elo nyo comprendre. Vous comprenez? Tala yo moka place au fungola qui porte na mibeko na pesa ki fungola porte wapi. Mbongo zo kota bien. Bana ba ndiko lia bien. Tant baninga bazoli lanzala yo makamba classe bana nzamba pamboli. Si yo yena ndako la singa mbongo lobina papa na kino na sala bana na rentrer mbang bazonga classe. Siko mafute banda déjà kotanga. O nzamba pesa ki zo kita na mutu zo panza na nzoto. Nanya zui photo akweta ka usa mafuta wana. Yo moko te. Na ses frères tala bio bébé sina nzamba place au fungoli porte. Zamba pambola kabatu na relation malamu. Soki okati relation na mibeko ya bikila pesa kiyo yeba kati ni pamboli nzamba za kandengwa. Sima yango foto la mangolo bio na okopate na osambela te osambela bien te. Bongisa motema na nzambo miko tite. Na kata relation Yesu nda yaki yo yakite. Oyo pese nzoto pambo bombi ba amna una siba. Amen. Amen. Na osambela leti na osambela to osokosa. Ozo koso osambela bien. Ko ça passer o ba yebi makambo te ngala muta molimo yo ko sanga lelo. Olingo vivre na relation na nzambe, relation personnelle na molingo vivre na nzambe lo kwa mutu lo kwa camarade no mo ozaka na ye. Te nzamba comprendre makambo kwa biso te ya comprendre makambo na dictature. Nzamba dictateur ali makambo na ye ba basala ngo ndenga lingi. Tanga Bible te bien. Osakani ya betio. Nzamba sakana te. Ndeko yembi kondi masolo ko biki swata na liwa me kondi malokuta okokufa buzo ba nani ya yo yo tangi na Bible te ba hero ba kufi échanger nzambe leloni ozobe bisa vila okoletsa na biseli ya mabe na lokuta frère kanisa l'église otango ya kusika nzamba kiteki mafuta likona yo okome ko pambula makambo okome ko fungama lelo onction aneke wapi mafuta na kati yango. Où est cette bénédiction? Et que wapi? Qui est à la base ya bitumba? Oh ekoti peut être bébé salipa mbolo. Yo mon côté. Voilà. Josué yo Moïse a koufi. Nzamba bibeli tosabi. Mosali na Moïse a koufi. Si on yo prépare toi, pour yo mtozo kotisa yo, ozo katisa libota na ngai wapi? Mayani ya Jourdain. Pour te bakende na mabele ya bilaka oyo na lakaki. Zamba bandi abina chebo yo kaniona saki na ngona Moïse na pesa yango nani yo donc alliance Moïse kitili kolona na kozala na yo ndenge na saki na tata na yo Moïse bilaka no sa saki likona tata na yo kitili kolo na yo na kati ya bitumba ndenge bo tambola muta kotelemela yo na nzela awondala te okobeta ennemi yo so kobimela yo ti o récupérer mabele na lakaba tata la bino
menace nyo zala makasi telema banga ngai respecter mibeko oyo ya bikira na pesa kinani Moïse yo pe tiango en pratique maloba oyo ya bomo yekima yo te livre oyo ya boyo ya maloba bomo yekima te méditango tongo midi pourquoi sanata pour moko te aussi longtemps qu'on vend de la loi aux autres en pratique bikila oyo échec ko kota na katia ya bitumba oyo te ti okoma na mabela bilaka tala babalabala oyo place ya munene ye tala désert kingani tala ebale tala ni espace nyo soso mona bamboka ebele na pesi yango na maboko na mutu akotelemela wa ganyo na komba azad. Dieu a fait des promesses. Il y a alliance entre ye na musali na ye Josué. Josué qui a bandi bitumba longi ake so abeti alongi nzamba yeko bisalu bya moni mboka wana Jericho eza mboka na ngai mboka ikila na pesi bino yangwana eloko nyonso bokozolo kola bozwisi mabitumba kuna mutu ali yango te bosimba te kuna eza libonza na nga babenga ngoni promesse boliate batu nyonso basanga bakomba na kati ya bisana bango même na kati ya église banda nzambe salaire liboso te ande prémisse. Alors Satan dans la porte pour les kokota na kati ya kombo ya musala ko bebisa kokota ko compliquer yo kokota ko zangiso kimia yango za tantôt makambo itamboli manam so panzera bundi na prière tantôt eso aussi longtemps au respecter règles et réparation te nzamba ko saela yo pété mais tandis que ya ba bisu so na yo ka ko de so la mutriste na yo ka ko na ba matisa ki grade ba matisa bakay parce que eloko nyonso to sala même bofrando to pesa ko frando des na musala ngona kati ya vina biso biso ulelo na l'église ça le neti oyo ba frère nyonso nzamba kela na to ça majorité ba frère 95% ba frère to ça ila kangote a bo pesa ka mabonza moi muke dim na mo ikatele ya sanza eza mabonza mo pesa ya matanga udu bitumba ya loyer bitumba. Alléluia, amen, alléluia, amen. Je te bikolo na yoki mboka aneza yo peuple avant d'azo CP là biso tozo beta Jericho to beta na to récupérer ndeko bakei ba beti na Jericho ba récupérer abe to beti ande to kana siko photo attaquer ayi na mboka muke batindi ba espion ba ke ba vérifier oui ba espion ba habiter mokonzi ko pesa charge pas peuple nyo sote ba soda ba fan 2 to 3000 personnes so ba ke ba osan ba beta ba récupérer mboka ba tona ba za muke makasi ba pe na armée mo makasi te service à renseignement sali musala pesa ngamen ya bien oh kuna pesa ngamen ya bien alléluia ndeko na tongo Joshua tindi 3000 personnes commando bakiti na terre bakoma na mboka na ya muke ba chola ki wana ba beti ba mboka mine mboka muke ba sani ba beti bango ba bomi 36 personnes bana Israël bakufi bakimi bazongi mutu na nzela na ye balobi to betaki ba mboka minene me mboka wana muke ba beti biso na bibembelali tant ba pesi Josué sango Josué tomboli mabeli abwaki likolo na mutu abinzambi toyoka na kiboye te pona nini olongola peuple oyo bakatisa Jourdain ti baya awa pour livrer biso na kati ya liwapo pona nini soko ebeke tokokufa pona omeme biso awa Josué fanda bongo na nzala azomisopela mabele bo azomisopela mabele azopema mabele azolia mabele azolela nzambe na jeune banda tongo tina pokwa nzamba bimelie abi Josué ti ko sala makambo sala esalanga pasi nakosa kate ngam na lakaki yo mutu akotelemela bi me yo ba promesse opesa nga yango te échec yango na liwa na kati ya bato na ngai pona nini alobi na ye Israël asumuki liboso na ngai Israël abuki mobeko na ngai oto banaki banda Moïse katana kite eko katana epai na yo epa bana na yo osolela pamba ngate bobuki mobeko na nga Jericho na lobaki eza mabonza ya nani yanga basimba te mais peuple na yo basoda na yo moko azawana akende ko yiba eloko moko na kati ya mabonza moko na kati ya Jericho. Alors tuna bango lo tunanga mais yebake bobengi kanda nanga na kati bokati alliance nanga yango na ba protection na bilaka na sasaki bino ya mapamboli moyen ya zir sur na kati na bino ezate ekati automatiquement ndeko nani akobata maliboso nzambe na mabeto na malamu azosa mutu asala kabolamu mingi akumisa kabolamu na asala kate parce que bakomona lipamboli nzambe na kati ya bolamu oyo salaka e bando zongela yo mais soki osala kabolamu mingi po ni passe ezokanga yo c'est parce que nzamba zo trouver intérêt na ena katité intérêt ngo na katizani eza bolambo mutema no esala ezate mais solo comme par orgueil na miso to lingola sa que yo kabaka olingola sa que yo contribuer à l'église olingola sa que yo prier à makas or na ndaku ndongo za na ta passer à pèse il y a des gens ici attends na pèse recommandation 21h 22h basambela kate atosa kana
été oh ngana osala oya ngai o etika liona nzamba zolando atala est-ce que mwana ozoto sa musali nanga ngam na tindi aloba tanga mona oto sa tindi ko akwa ko kango place posa na yo place posa za makasi wana nde place akwa ko telemela yo place oluka solution makasi nde place akwa ko telemela yo Galata lobi vous courriez bien bomande ko ki mamangu malamu mais qui vous a arrêté bomande ko ki mamangu malamu nani a télémission cette influence ne vient pas de notre Dieu. Nguya et télémission kangyo makolo ki masumba ngte uti panzambe na biso tende konanga est-ce que vous comptez à jokomi nango est-ce que vous comptez ka tape ko kota lola te pona ko banga nzambe est-ce que yebi ke yo posa na besoin bilaka nzambe pour vivre na moi est-ce que pe ke liwa pezali et ko kango mbala katande ozala nzamba moni ko a sandio na motema na yo zo sala ka mabe mingi na bomona so bomio ezala ba jeune lokola yo pe ya ba leki lokola bazokufa ba bébé kutu bazokufa bongo yo mukolo zo salivi olokipe mingi na kindoki wana otambolo batami mingi mais na biso atsoso bimotolo banaza chrétien mais na mutemo ebi ko za chrétien te siko ozo compter siko kindoki yango kenango tu pas kufa nango nde kwa siko bi passe ko elo simaliwa passe ya simaliwa eleki wa nzoto ya nzala oyo eleki ah na bendio matoi alléluia amen alléluia ndeko eza na passion na yo kakate lokola na libérer nguya ndo moninga na sala musana na sali musana na pamboli bino na lobi maloba na sisi na zongi na mona ke na otala eza na babilongi tel ndeko na examiner bino bo mukie makasi bo mukie bo za rebelete zoba eza wa zo quand on dirait pasteur a mona ngate papa zo ebate ba mibale ebele baza na utokanga bango na gangeli bango na biyo frère na yeba geste ne so bosala frère moi mbali wa meli masanga dimanche les lois et prières étaient tindele malo ser baza aya sude to ko bando sakana ndenge wana ndeko nzamba ya landi yo na miso abatu na komilo kwa limeta biction na liboma ba nyonso ba moni okoti na église ofani après quelques mois ozongeli masanga okomo une église na kwiti a déranger batu dimanche ali kuna solo masanga batu bazo reprocher frère boete l'église ba ya ka boete banga nzambe so bazo ke ba reprocher te akomo katela batu mangala Nabi pour la dernière fois. Bon reprocher à qui m'église te. Bon reprocher à sous retard te. Bon reprocher à la sous ma sangate avant l'église. N'a le bas qui en dimanche. Le roi était exécution frère. À côté ce soir. Pour n'avoir que moutou boye. Nzamba ko bomaye. Beaucoup mo lukasu ba cotisation beaucoup ne kocha. Yango mona ngana kimara mabe avant. Akende kuna sonda ba ke beta ya beta yi. Ndeko même pas ina nesi manzambe ko biki sayo na maladie ya soni boko na miso na komina munene boye. Combien de personnes balandi l'église ba yeko kota à cause ya lobi kona et combien ba yanke bazali ba côté église ba fandi koleka ye mutabika ina malade so ba doalo l'église ba église ezate na limete limete ba église ba venturier ya zolo banga yo bomuna ende na zali aki bomuna ki bozaki ba tembo kanganga bino ba bwana kanganga siko na moke l'église na vandi normal na osape misala ngana ozwa mbongo nzambe pa fungoli makamba misala ni pamboli landi mais il y a préféré mbongo akinde ko mela nango masanga sola suka ne pas ki marabata maranenga mesana ti ya ko zela nzambe place ko betela te akomo ya na kati église na solo ya masanga na église a indisposer mon frère ma soeur wa ya pa luka nzambe na kimia muto amela masanga te bika sipota solo masanga te siko satan ko mo utiliser solo masanga na pour déconcentrer ba frère ko ba fandi pembe na tant yo koti na alliance nzamba sala lance personnel na yo bango ba ko simbo souté ba motala nani wana nani akimiseli biso ntabana biso zaki na singa nani Michel ala mutu na biso ni na za pembe na Michel loko liboso ba ancien bande ko luka ba za ko tala liboso pembe na Jésus nani ba ko so ba salela ti ba yeko mona nani Jida ndeko Jida ya ye moko ti na réunion na bango na kaketa butu atuni bango mutu akoteka Yesu bo pese combien ba bi 30 pièces ay ngana ndimi na otekela bino. Pouvez-vous imaginer? Jida a été convoqué spirituellement aye moko bo pesa mutu na combien soka tekele bino 30 ngana ndimi na butu alelo na otekele bino. Pouvez-vous imaginer? Anyata vine mambeta ti lelo lo le limbisa Jida te ngana na masumu na biso nzamba oyoka biso mao soki asolo to pesa ke mitema to kokota tokei mais obi sort ya Jida. Alléluia.
Alléluia. Question ezali oko continuer boye o sala ka prière loyenge o shenanga loyenge sima nango zonga ko zalo kola mbwa o ya sandi bisanza oye ba sokolio ba pangusio bisanza okomi propre mais tango longwe ko meme na maître na o songeli sus o lié su bisanza o kende liboso ndenge nini. La vie est spirituelle. Yesu azomona ona mapession so sana molimo pe na nzoto ndeko na ngai okosa Yesu te yango neza la base rupture wana ya alliance ya boyokani ya ene surtout à partir ya masumu ozo sala nzamba opambolo ndenge ni atolingi batu te memi lingana oyo moko ona relation ni na nzambe po yo fuka mosenga nzambe mbongo ona relation na nzambe na mbongo po senga nzambe libala est-ce que yo sala relation na nzambe soko sengi akwana kopesa oyokana kina nzambe ni oyokana na nzambe loko te mais olingola na ba prière ki sasa toke mangengenge toke retraite toko tilizizila to jeûner 20 jours to na sinamboko begize jeûner na 200 jours ezali 200 jours ba jeûner mais si ma 200 jours tikali ka ndemo 200 jours ya nzambe donc c'est la vie jeûne à Yesu ya 40 jours fois combien fois 5 mais ozongia okomi rabi il est le même au change raté te na lingana ba prière bongo ngalinga ta tic tic tac et si na ngama kambate banda ko bela nkolo ezela kolo habite yo zana so pesi amen na sisi amen esa wa malo bezo sunga ndeko nanya ngwa yeba ke année 2020 ko tambola boye tala ba projet zaki na ngona mai taba projet zaki na ngona mois de juin taba projet zaki na ngona mois d'août et suki wapi dio na kakete bali sans plaignant ezinda ekenda pani mukolo mukilita ngatalo na ba projet bien hein okanti ngana ba no dépend ba projet na confinement yaka monde entier mutatele melaka ngaza nangam na sakola kyango 24 heures avant et indi la ina ngamo kwa na obi misango ndeko ezana ba prophétie mtsozo pesa boye yo mo obegeye ngamo na olo bango mardi awa na oyeba teke eza lobby abombeli ngana sekele abi miché yebisa bango ava olonga ndeko na sisa ki clôture na clôturer prière ke bana biloko na betaka na suka olena kitana kende na tikali pona loba ko sakana na ngode ndeko na waka yebisa bango ava yo kita place wana bokola muka lobi to sima lobi na mikolozo ya liboso awa na ko kata bino prière bokuta na sute noki malile senga piu malile kotinga piu tina mutem abina lobi na yo loba avant okita na bien aimé yoka église sambela pona Congo sambela pona église corps du Christ sambela parce que Satan a telemi kuna ezo risquer nzambe à cause etambo na biso akata biso tokuta na subo ete lobi oyoka kite ezalaki na cher moko cher ko ezaki témoin na zakia na sisi na esi bino kola pambola bino na kiti malembe et où melaki mercredi jeudi fachi aleki na poko état d'urgence nakangi l'église nakangi baba vendredi tokuta na kisusu iloba nzambe yango wana Pona boyenge bolamu na yo na sombate kumama na yo yawe na ngai yawe na ngai yawe na ngai yawe na ngai yawe na ngai